Cousin Popol oyebi ke likolo ya émission na yo nde lelo carrière ya Fally esala descente mokie likolo ya buzoba na yo ya kozwa ya kosalisa Fally émission oyo alakisaki alongoli tatouage ozwi yango otiaki yango na temps fort okanisa bato babetela bino maboko likolo ya koluka visibilité nde lelo carrière ya Fally ekita. Qu'on se le dise, banda Fally asala émission wana oyo ya kohumilie Keina, oyo ya koloba ke nalongoli wewe, est ce que est mort mpe se se balader avec les tatouages, banda wana mambo Fally eza susu te. Sans polémique, babona so bofinga tofingana, mais sans polémique. Botala Fally ya avant émission wana na Fally ya après émission wana, esaka descente na descente, descente na descente, parce que un cousin, frère na yo, akoloba likambo mpasi aza na kanda, ana déception ya oyo bana basali ye, nde bana base comporter. Un vrai frère okata yango na montage, otia yango na temps fort te po ebenda bato baya otala, parce que comprendre mon frère oloba parce que aza déçu, adéçu na comportement ya bana na ye. Mais lokola bana ne baya bana na ngai na koexpose bana te, frère no aza na kanda. Oui, ye peut-être aza na déception na oyo bana basali ye, mais yo ozali na kanda te. Ezalaki na yo ya koprotéger et ton frère et les enfants. Tu as fait ça parce que oza cousin te. Lisa, donc il faut ça explication. Moi, je vais préférer un ami qui se comporte comme mon frère. Un ami qui se comporte comme ton frère n'est pas ton frère. Un ami qui se comporte comme ton frère, quand tu as de l'argent, quand tu as tout, quand tout marche chez toi, c'est pas ton frère. Mokolo ekosi bayebaka bato malamu. Mokolo oza na sérieux problème, le sérieux problème ekoma matanga te. Le jour où tu auras un sérieux problème, ou peut-être oza su na nyonso wana te, nde oyebaki non, oh, vraiment, c'est mon ami, c'est mon frère. Quand tout va bien, tout le monde bakozala wana, tout le monde bakolinga basala quelque chose pour te prouver que biso nde toza na biso nde tolingaka yo. C'est ça. C'est pas son frère, c'est pas son frère. Na Quartier Latin, bakoko dilaso, ce sont les frères de Fally. Banda Quartier Latin, toyoka bakoko dilaso, tozoyoka bato, tozoyoka bato bajoli yeni, tozoyoka bato atati chimbulu, tozoyoka bato même dit Badiato, oui, c'est son frère. Tozo Popo, tu es venu quand? Nga no tozalaki na Les Étoiles na Héritier Mupasula. Nga na yo na Les Étoiles na Héritier na groupe kuna, totongaka Fally. Oh là là, oye mokolo nini? Oh. Na le 20 septembre. Bobeta na échangeur. Na échangeur. Donc nayebi te échangeur wana. Il faut senga, tosenga na police akanga banzela. Donc nayebi te. Police azwa bamesure, police azwa. Échangeur wana, nayebi te. Le 20 septembre, Ferre Gola na échangeur. Gauloises et Gauloises gladiators, soyez concentrés comme les tireurs d'élite. Nous avons qu'une seule rendez-vous. Le 20 septembre, échangeur de Limete. Ferre Gola autaki kobondolize ING Arena. Abetaki mpe concert ya lipanda. Bana kini basalaki bamwa ebele na année oyo, bazwi baconcert événementiel te, mais Ferre Gola promettre bango kino le 20 septembre oyo akobeta concert populaire na échangeur de Limete. Billet eza nango cher te, eza nango moins cher, 10 000 francs place publique, VIP 10 dollars, VVIP 30 dollars. Sala déjà prêt, kala te billetterie ezola disponible. Alors kozela te ke Ferre aloba, zala déjà, bombaka mbongo na yo, kozala lokwa léopard te azopola soki oza Gaulois. Gaulois, Gauloise, gladiator, bima na distraction ya jeune fille ya Bandal. Petit wana asi asili, asi asili. Sikoyo mikolo oyo aoluka kaka base o compte na ngai ebungi, o ceci cela, o na osala dernière dame nini. Petit na ngai nini, Gaulois, bima na distraction wana. Toza na concert populaire, toza na concert populaire, hein? Uniquement biso toza wana kaka mpona papa Hervé. Somba billet na yo, hein? Somba billet na yo, Gaulois, Gauloise, gladiator. Le 20, le 20 septembre plutôt, toza na concert, hein? Na place ya échangeur, concert populaire, hein? Sam Tom, la Gauloise invisible ya biso mare, dynastie 82, vrai chéri na kati ya Switzerland. La famille gaulois, la famille gauloise, la famille gladiator, ye moko le padre alobaki ba gaulois bazalaka mopanzi oyo, ba gladiator bazalaka boye, ye azalaka na katikati. Bandeko le 20 septembre kozanga te, soki osoyi billet te, welisi somba billet na yo, lata tenue na yo ya pembe pour na minute oyo mot d'ordre eza mpe le padre na musique ya Congo, moto akoboya aza te. Bandeko oza na posa Ferre asepeliso na nzembo na échangeur, comment titre chanson wana na commentaire po video ekokomela le padre. Donc lokola Ferre asalaka oyo biso bagolo tolingi, po na deja kopesa batitre banzembo na bino na video ekozala bien. Po le 20 septembre Ferre azokende koporte correction, azokende kobenda mwana oyo moke matoi matoi elekaka motu te mwana. Lelo Ferre abaki lokola bino bolobaki ebele, lokola bino bowelisaki ye, azosisa bamona bino nyonso. Moto akobotola Ferre succès aza te. Po Ferre osala lelo déjà prophétisa, soit disant oyo bapapa, soit disant oyo baformateur, lelo te eza te. Bomata mosusu ya na yo ke olukaka motu ya Ferre, soki ta sikoyo yango asambelaka makasi po lelo espace eza te. Lelo mot d'ordre eza na monoko ya Ferre. Ferre mpena lelo na musique ya Congo ye nde mot d'ordre. Yango osengela na musicien congolais botikala bino bino tosala bacampagne makita mpona Ferre, bobanda kotanga kolongaka te, bokolemba bino te, botikala bino te, botika ko po soni bolongala bino te, botikala bino te. Moto akoka Ferre aza te, moto akoka Ferre aza te. République démocratique du Congo vient d'être maîtrisée par un petit pays comme le Sénégal. Mais nous, les Gaulois, nous maîtrisons l'actualité congolaise musicale et culturelle. C'est grâce à nous, les Gaulois, qui, les patrons et la légende de la musique africaine, Koffi Olomide, il a fait plein ING Arena, samedi dernier, le 6 septembre. Aujourd'hui, le 9 septembre, on a bâti la République démocratique du Congo, D3, face au Sénégal. Alors, biso ba Gaulois, rendez-vous eza moko. On a une seule rendez-vous. Le 20 septembre, échangeur de limites avec les patrons de la rumba congolaise, Ferre Gola, Nika Bromina, Palzouria. Ba Gaulois, ba Gaulois, ba Gladiator. Événement eza moko. Tokutana na échangeur. Le 20 septembre, oyo, Ferre Gola promettre biso oyo tomonana te na Kin. Parce qu'abetisa plein na stade de martyr, abetisa plein na Fikine, asala plein na makambo ya francophonie, asala yango matin, midi, soir. Na septembre kaka oyo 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 na 2023, asalaki mpe plein lisusu na stade de Tata Raphaël. Ferre Gola aza l'homme de stade. Abetaki mpe na Masamba Deba, ezalaki plein. Akendeke partout, plaisant mobondo na bobondo. ING Arena tokorrigeaki yango, tobetaki 15 000 places. Cette fois-ci, échangeur de limité, faut tobuka yango. Bagaulois toza déjà motivé. Lobi, n'oublions pas que demain 12 heures, exclusivité ya concert na biso ekobima. Bango bazala ba exclusivité baconcert na bango te, bazalaka na baextrait, bato bakendaka nango, bacaméra, batelefone ekanga. Mais Ferre Gola kobimisa biso siko clip mobimba intégral ya concert wana ya ING Arena, exclusivité na haute définition 8K, hein? 8HK ekobima, c'est-à-dire que okomona video propre, kobanda bato bandaki koya libanda baokota, ndenge bato bazalaki na kati ya salle, na ndenge Ferre akotaki, na ndenge tozobina, ekomonana lobi à partir ya 12. Ezala scotché na YouTube. Partir ya 12 heures, okomona Ferre ndenge asalisaki ING Arena mpona biso. Lobi eza mokolo tofanda tolanda yango. Loba grand Mopao Koffi Olomide Quadra Koraman, nganga ata forme mwana na ye, atikaka na secret moko to mibale mpo na ye. Yango touti omona ngo na ING Arena. Bawarrior na Fally Ipupa bakanisaki baleki Koffi, mais Koffi alakisi bango eza maître de double de maître, le seul artiste oyo azwa na soirée moko 4 kora war. Alakisi capacité na expérience musicale na ye ya kozala légende ya musique africaine. L'artiste qui avait vendu plus de cassettes en Afrique, c'est Koffi Olomide, le premier artiste noir africain abeta concert na Bercy, oyo lelo komi na kombo Accor Arena. Ye wana. 16 ans après kozonga na scène européenne abeti ING Arena ekomi kolobisa bato bulubulu. Félicitations le grand Mopao, totikala na yo, biso bagaulois to bakoko na yo, toza na yo, tokozala na yo, tokocontinue kosoutenir yo ndenge olekaka na plateau ozosala témoignage mpona papa Hervé Ferre Gola. Yango biso mpe bagaulois tokocontinue kosoutenir yo jusqu'à poza légende vivante.